Mangoko to bayaya ezali nga wa bino le président Shikito Mushashino naza kosenga na tous les villageois na ba villageoises nyonso to ya Molokai na ba victoriens na ba victoriennes toza na mobange na marche le 7 samedi le 7 tokokutana lieu de départ ezali na bana kini na matonge tokolonga wana ti na première rue place tokende dépose memo na biso quoi et après totiki le reste na maboko ya l'état pourquoi parce que soit disant pasteur moko bapropos na ye aza kotenir sans se rendre compte la gravité ya likambo quoi voilà Arrêtez d'écouter la musique païenne. Arrêtez d'écouter la musique païenne. Arrêtez Je m'en fous s'ils se fâchent quand on dit ça. On doit dire la vérité. Ça, c'est quoi maintenant au Congo Il ne faut plus prêcher. Tu dis ça, tu nous as blessés. Tu nous as blessés. Maintenant qu'on fasse quoi Qu'on amuse les gens, qu'on amuse les gens. N'écoutez pas la musique mondaine mais lelo namoni pasteur marcelo alobi ke babeta su musique profane te yo omoni idée ndeni si la musique pour la gloire de Dieu amène la puissance dans nos maisons, la musique démoniaque amène les démons dans les maisons. Jouer la musique du monde permet au diable de te posséder. bapekisi musique Marcelo aza pasteur un dictateur sanguinaire ba Marcelo ba mérité na bango na moto na gene lia bango Quelqu'un qui dit qu'il a des démons, tu écoutes sa musique, tu te mets sous l'influence du démon qui est dans sa musique. Alors Marcelo bakomi lokola ba nzambe alors que Marcelo aye loko te hein likambo papa ezotunga ezotunga bango nde bazofinga ye te et c'est partout hein balukaka conflit na peuple te balukaka conflit na bato te parce que oyebi eloko oyo ekoleka te mpo lelo soki mosutu ekoti lelo awa oyo bakodetruire boso ezali eglise ya marcelo azoyeba eloko yango azokocree danger ye moko ozo komona Il ne faut pas parler comme ça. Non, nous nourrissons nos enfants avec. Ah bon Si tu nourris tes enfants avec le vol, qu'on ne prêche plus contre le vol, quoi. Parce que toi, tu nourris les gens avec la musique où les filles dansent bizarrement, avec des habits bizarres, ça détruit les gens. Nous, qu'on ne prêche pas contre ça. Cassez vos CD. bandundu bazala bien te bandundu soki omoni moto forme ya ndundu ezalaka nde mawa trop bandundu wana ozomona bandundu bazalaka bien te makambo na bango boye bango na bana sango bazala mitu na bango ezalaka bien te okopesa bato ya dictature non moto na moto na conscience na ye papa tokende bafete mariage tovandi so batie ya nzambe lokumu na nzambe so batie na mokili nazoyoka me nakose manifeste te parce eza oyo ya ngai te nalobisa moto au nom de jésus ndenge bakopupola nga makofi nakoregrete Un chrétien qui écoute la musique mondaine s'expose aux démons. Un chrétien qui écoute la musique mondaine s'expose aux esprits impurs. Parce que la plupart ont fait des pactes avec le diable pour avoir du succès. Certains même reconnaissent recevoir leur musique dans un langage de sorcellerie. oyo ekomi kokota na bavie privé bato alors l'esprit ya bandundu wana esprit mabe PPRD s'est retiré. Kabila bendi PPRD. Abendi peuple na bato na moto akozalaka te parce qu'il sait. Ntango Kabila abengaki yo na Kingakati bosolola parce que oyokaki ye. Et euh, est-ce qu'il y aura déjà les élections Pas encore. Est-ce que vous êtes sûr qu'il y aura les élections le 20 décembre Je ne suis pas sûr. Alors, tozo souffrir na mboka na biso baesclave banyao bato ya pasi baminyokoli nous devons faire beaucoup d'attention on doit beaucoup prier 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 parce que il y a les bains de sang ekoleka na ville ya kinshasa bakolela pouvoir yao moto ya bombani aleki na mayele eloko fayulu asali lelo ezali politike ya chaise vide oyo na 2011 papa tshisekedi ke solo me réponse mpe alobaki ntango amikotisaki meme azwaki président aza na majorité te ni sénat ni parlement azalaki président tshisekedi mbala moko eyaka mbala mibale te chance eloko soki eye mbala moko rate yango pan na vie okozwaka yango lisusu te fayulu abosana président ya république na mbongo oyo esili na ye te libela te na vie papa je te dis en tant que prophète de l'internet vous journalistes vous devez savoir que l'opération d'enrôlement continue qu'est-ce que cela veut dire si on continue l'enrôlement vous savez qu'il y a des gens qui sont partis à la Cour constitutionnelle sans avoir les nombres requis, les seuils, ils ont été acceptés. Est-ce que c'est sérieux ça Hein? Mais nous risquons d'avoir les guerres civiles. Ça dit quoi omoni makambo tozoleka nayebisaki bino bafali batiki kokosa bato boza na ba 5 6 nationalité bana na bino 8 nationalité biso toza nationalité congolaise soki eyindi lelo bino okota na kati ya baambassade na bana na bino osali nini bokimi c'est nous qui serons les perdants à M. Kadima que ses auditeurs à lui, ils n'ont pas fait du travail. Ces auditeurs, par exemple, ils ont menti. Ils ont dit que euh, ils ont reçu SID. Ok Alors, lui, il dit que non, ils n'ont pas dit. J'ai dit que je vais lui envoyer là où c'est écrit. Il dit envoie-le-moi. Dès que je rentre chez moi, je l'envoie et je vous envoie les journalistes pour dire voilà ce que les auditeurs des Kadima ont dit et qui sont des menteurs. lelo obi botia candidature te osali mayele ya, ya autriche e na dernier temps batindiki na batindi otia candidature ebandeli ya eside kosefondre yango wana ebandeli obe acte asali c'est fini pour eside esili epanzani bampenge bakokende ba mosusu bakokende tout cela bakokende yango moni mozito alongwaki na ye atie candidature na voie normale alors soki monsieur fayulu azokanisa atia mpo bavote ye je ne crois pas un audit d'un fichier de 49 millions de personnes en 5 jours. Et dans ces rapports d'audit, nulle part ne mentionné le nombre brut d'électeurs. Est-ce que c'est sérieux boyi bapasi ni baepenge bazwi mpo na mbongo badokter nico bamaître nico na sisi wana legal oyebi bapasi ni bamoni bagaz ekohumilie tentative d'assassinat mais lelo na dernier mita osundoli bango Donc, d'après lecture, na yo, Fayulu veut maintenant soutenir Tshisekedi. Akosutenir Tshisekedi, ko soki au moins jour dali bato na nga na te moyen tale, pour Tshisekedi. On signé accord, soki ya Tshisekedi a passé, Tshisekedi a passé, atia premier ministre pas que Fayulu a préparé 2023, 2028. Il faut la détermination. Eloko nazo sala yango. Est-ce que nakokoma nango na suka to nakoma nango na suka te 100 000 100 000 soki bopesi yango eleki na bubulense ensemble bien apostile mais soki apostile ekoleka na bubulense na non remboursable bato otangeli ngai bango tu wana matata poni mpo na nga moto akobunda matata mpo c'est un voleur un détourneur ana problème na justice bakati nano te un détourneur ozomona na mboka ya démocratie ya solo bakoki kolongola candidature te mpo bapoursuivre ye il faut bapoursuivre ye bokanga londo eza lelo wapi bokanga londo mille école atonga yango combien bastade oyo mosusu oyo ya bandali awa esuka kaka boye asilisa yango te mamongo ekende wapi mais Mozitu, Mozitu Pazali, ancien premier ministre. Mozitu akozala eloko te parce qu'il n'est pas populaire comme Fayulu. Au moins, ata Fayulu par rapport à Mozitu, il faut dire la vérité. Mais lelo eseni oyo nani ezotala ye lelo toki secret ya nanga abandi kobisa secret kala parce que kala yango bisaki te mpo na nini mpe olobi président ora te batika kobebisa 100 000. Très chers amis téléspectateurs, bienvenue chez nous, Équilibre Télévision, votre chaîne. Jérémy Lemba, les renards du désert est devant vous. En tout cas, merci encore une fois pour vos souhaits. Le jour de mon anniversaire, c'était le 28 septembre. Namoni ba message, ba vidéo, ba appel, en tout cas, ça l'a bien. Encore une fois, clin d'œil spécial à Mimi Ndoumé, yaya national depuis Mönchengladbach en Allemagne, wana pesi mbote. Sema Mayasi, femme légitime, agence Mayasi Forza Italia. Nadine Maïfoula na Bruxelles, le célèbre Dien Nzundu na Washington, le vieux Gérard Saddam na Manchester et pourquoi pas na ba abonné nyonso tout Équilibre Télévision, les vrais, nous sommes avec vous. Je suis là avec l'homme de Dieu, le prophète du peuple John Ngefa, tout mec un peu sur l'actualité. Vous le savez très bien, dépôt ya candidature na niveau ya présidence déjà ebandaki, on a enregistré pas mal de noms. Constant Mutamba, candidat président de la République, Matata Ponyo, Tozela Martin Fayulu déjà annoncé à redéposer. Fatshi pe ozala bientôt. Franck Diongo Chamba, Franck Diongo peut postuler comme étant candidat président ya RDC. Et puis euh, Adolphe Muzitu pe azokende kopostuler, je sais pas euh, tozwa analyse ya John Ngefa kotala ba candidats bazokende kopostuler wana. Est-ce que baza na poids politique, baza na ancrage na population, est-ce que baza ba leader incontestable? Je crois que tu développes yango. Et puis d'autres euh, choses aussi sur terre. John Ngefa, euh, l'homme de Dieu, bonjour. Bonjour monsieur Jérémie Lemba, ata mikolo ebele tokabwani na molimo tozali moko. Très bien. Euh, nazali sikoyo kolobela mpo na Nzambe, tika ete Nzambe alobela Congo. Mm. Tika ete Nzambe oyo tobengi azali christocentrique azala au milieu na biso. Amen. Parce que makambo oyo tozomona, kuma Congo bolingi bavantire mingi mpo na nini? Hmm? Mboka ya baventurier, bolingi baventire mingi. Oyebi eloko ya bacongolais, tobondela na Nzambe na tata. Natiki émission maboko na yo, pesa Jérémie Lwemba sagesse, tierce intelligence, mituna ye biyano na ngai. Congo ezali mboka ya yo Yawe, me baventurier baleki ebele. Yawe, 100 000 dollars bazobwaka na bubulens, mais église na yo eza libanda oyo John Ngefa. Mais na 100 000 wana bakopesa John Ngefa te asomba église, atonga église ya Nzambe. Nyonso ezali Jean 12 verset 43, ils aiment la gloire du monde que la gloire de Dieu. Yawe, banda na biso mpo sukisa na biso na kombo na Tata mpe na Mwana na Molimo Mosantu, amen. Ndeko Jérémie, na okende libela. Epesi ngai mawa na soni. Oh. Jérémie, oyebi na vie cinq facteurs mpo moto aréussir na vie. Premier facteur na yango, il faut oza na œil ya aigle. Soki lelo baFerre, soki lelo eh, baFally bakomi oyo bazali na yango lelo, bazali na œil ya aigle. Est ce que kondima podium moko Koffi Olomide azobetisa Fally, Koffi Olomide azobetisa Ferre na même podium, or que lobi bagrand leader bazalaki na œil ya aigle? Ozomona, bazalaki na œil ya aigle. Ozomona lelo tozoloba, lelo nani akangi musique congolaise? Bauti na libumu ya Koffi Olomide. Ya mibale, il faut ozala na détermination. Eloko nazosala yango, est ce que nakokóma nango na suka to nakóma nango na suka te? Hein? Ya misato, il faut ozala na foi. Eloko nazosala ngo, na ndimi ete nakozala président ya république mpe ekosalema. Hein? So nandi président Tshisekedi, il n'avait pas, azalaki même hein, secrétaire ya parti na ye te. Hein? Azalaki mosika, mais ntango papa asala mosala, lui azalaki na foi, un bon jour nakoki koremplacer papa na ngai. Pardon, mpesaka akomi président de la république. Très bien. Ya mine, il faut avoir le courage. Dans la vie, Josué chapitre 1 verset 9 elobi na biso ete lève toi, prends courage. Ya mitano, mpona oresi na vie, il faut être avec Dieu, parce que Dieu, c'est Dieu qui donne le tout. Lelo oyo, Jérémie, yo nano oza même na bato te. Oyo bino parti politique ekangaka na Kisasa na basangusu na jombo, bayebi même bino te. Eloko moko boza na yango te. Mpona eloko bazosala nini? Soki bazali candidat présidentiel, bapesaka to 20 policiers na baescorte na protection na honneur wana, mpo bayebi bakozala bango te. Oh. Et puis dans la démocratie na kati ya Afrique, un président de guerre, hein, oyo aza na champ de bataille, akatanaka te, akatanaka te, mpo eza débat. Lelo même baassassine président Tshisekedi lelo, pas trouble, Congo epanzani. Lelo soki échoué, Congo eza nini? Epanzani. Yango omonake président oyo azalaka na guerre, même élection ekɔtaki, même Poutine akozwa na ye. Ndenge omoni Poutine awa, baRussie bakovote, bakozala na ye. Ozokomona, alors lelo oyo bambongo esali bino mikosa, 100 000, 100 000, soki bopesi yango eleki na bubulense. Oh, Franck Diongo apostulé. Mais soki apostule, ekoleka na bubulense na non remboursable. Bato otangeli ngai bango tu wana. Matata Poni. Mpo na nga, moto akobunda Matata Mpo, c'est un voleur, un détourneur, ana problème na justice, bakati nano te, un détourneur. Ozomona, na mboka oyo na démocratie ya solo, bakoki kolongola candidature mpe bapoursuivre ye. Hein? Il faut bapoursuivre ye. Hein? Bokanga Londo eza lelo wana. Bukanga Lonzo. Eh, 1000 école atonga yango combien? Eh, bastade oyo mosusu oyo ya Bandali awa esuka kaka boye, asilisa yango te, mamongo ekende wapi? Ozo komona, alors parmi bango namoni il n'y a pas un candidat kobunda na Tshisekedi. Mais Muzitu, Muzitu Pazali, Muzitu ana eloko te. ancien premier ministre. Muzitu akozala eloko te parce qu'il n'est pas populaire comme Fayulu. Au moins ata Fayulu par rapport à Muzitu, il faut dire la vérité. Ozo komona, alors moto akobundela président Tshisekedi na élection ya moke ekozala nini? Docteur Mukwege. Ah, Fatia. Mukwege. Na part Mukwege, nani? Yebisanga moto atema Tshisekedi nani? Il faut dire la vérité parce que au moins na vie, hein, Totalaka biloko ezoya lobi. Ma Moïse Katumbi akotema Tshisekedi te. Moto akotema Tshisekedi, Frank Diongo atema Tshisekedi. Nani Matata Mpoy? Nani akotelema yango? Le sauf moto azali propre. Oyo asala gouvernement te, qui n'a pas détourné. Oyo biso na totia motema. Et puis napesi conseil na docteur Mukwege en tant que prophète, Ecclésiaste chapitre 3 verset 7. Année oyo atia na ye te. Ah. Atia na 2028 azwa yango na pete. Na 2028 meme bato bakufa bakovote ye. Basi oyo tu baviola bango bakovote ye. Hein? Bato nyonso bakovote Mukwege parce que le président aza na fonction, monsieur Jérémie. Akoyaka te. Monsieur Jérémie, comment les gens raisonnent comme les animaux? C'est pour ça Kabila azali aigle. Ntango atali yango alobi ye akopostule bato na ye te ni na bainstitution moko moko te. Ayebaki ete eloko ye asalaki Tshisekedi mpe akosala yango. Donc PPRD s'est retiré. Kabila abendi PPRD. Abendi peuple na bato na moto akozalaka te parce qu'il sait président azo contrôler des chambres ya parlement. Président azo contrôler armée na maboko na ye. L'économie. Nabi nani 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 nommé chef d'état-major. C'est le président de la République. Hein? Zela nano. Azo ba gouverneur nyonso 26 ba union sacrée. Hein? Mais lelo eseni oyo nani ezotala ezotala ye. Lelo toki secret ya nanga. Nanga. Hein? Abali ko secret kala parce que kala ngo biso te pona nini. Pe olobi président orate. Batika kobebisa 100 000, bakangisa 100 000, 100 000, 100 000, 5 personnes, batinda prophète Ngefa, église eza libanda, nasomba église, natonga Nzambe apambola bango, bazala 2028. Nazoyebisa yo lelo tokozonga awa, Tshisekedi passe comme le loup à bois. Alors John Ngefa, merci pour l'analyse na yo, mais olobani pour na Martin Fayulu, oyo pe azalaki déjà pratiquement gagnant en 2018, babenga ye président élu, président élu. Apesi mot d'ordre ba député na ye ba postuler te. Aucun membre ya ECD, Lamuka, ba postuler na ba députation te. Mais à la grande surprise, ye moko azoki déposer candidature, namoni même ba bato na ye mingi babengi yango trahison. Ezali haute trahison, ba Fayulu bayebi politique te. Ah. Ye soki te na Fayulu na bureau na ye. Natuni yo, so moni na bureau na ye, ngai j'ai raconté avec Fayulu 4 5 fois. Ngefa. Parce que oyo ba Mais ndenge yo yoka ye. C'est un homme d'État, papa. Non, c'est un dictateur. Fayulu. Un vrai dictateur. Na conseil Fayulu boye. So azoka ngai. Eloko Fayulu asali lelo ezali politique ya chaise vide oyo na 2011 papa Tshisekedi te solo na réponse mpe alobaki. Ntango mikotisaki meme azwaki président. Aza na majorité te, ni Sénat ni parlement, azalaki président Tshisekedi. Ba Fayulu bakota sur étude ya politique. Ozo komona? Et puis naza biso eloko moko Jérémie, Nzambe asali moto boye. Opportunité ya moto eyaka mbala mo mbala moko eyaka mbala mibale te. Chance eloko. Soki eye mbala moko raté yango pan na vie okozwaka yango lisusu te. Fayulu abosana président ya République na mbongo oyo esili na ye te libela. Kotiela point te na vie. Papa Tshisekedi en tant que prophète de l'Éternel. Hein? Oyebi lelo oyoka na bisa yo, soki lelo élection eleki malamu na mboka oyo te makili ekobima. Hein, je te dis aujourd'hui, guerre, nayebisa biso te, 4 fois Nzambe alakisi biso tozosima bikuma tozopanzana bibembe ezokufa. Guerre civile ekobunda na Kinshasa. Ekobunda awa na province te awa. Hein? J'ai suivi moi-même le président Akepa Alpha Lukau na, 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 na Sud-Afrique. Alobi nini, le président de la République. Alobi, bon, les vidéos sont là. Alobi namoni élection se déroulait mal. Ma, ma, oui. Hein? Processus. Processus mal. Mais nous risquons avoir une guerre civile. Guerre civile. Ok? C'est le, dans le monde, de Bandaka. Il y a un président prononcé en lobby, lobby, awa. A prononcé en lobby par Alpha Lukau. Mais dans sa mission, même 10, les amis, nous devons faire beaucoup d'attention. On doit beaucoup prier, prier, prier parce que il y a les bains de sang et les cannabis à Kinshasa. Par où la pouvoir est. Moto ya bomba na lekena mayele. Alors quand j'ai entendu le président lui-même dire, j'ai dit gloire à Dieu. Nzambe akosaka yango te. Il est conscient. Hein? Il est conscient de ça. Il a dit, dans l'église Alpha Lukau, nous risquons. La processus est mauvaise. Quand le président dit, hein? Hein? Mais nous risquons d'avoir les guerres civiles. Ça dit quoi? Au moins, makambo tozo leka, na bisaki bino. Ba foli ba tiko kosa bato. Bozali ba 5 6 nationalités. Bana bino 8 nationalités. Biso dans nationalité congolaise. Soki indi lelo bino kokota na kati ya ba ambassade bana bino osali nini? Bokimi. C'est nous qui serons les perdants. Nakolinga te bana na ngai bakoli, bakoli minene boye, namona bakufa na miso na ngai. Je cherche Dieu dans la paix, yango nakoti na ba prière makasi mikolo oyo, tozobonda po ete Nzambe apesa bango na confusion. Paix esalema na yango. Ça dit quoi? Fayulu. Hein? Soit disant président élu, hein? Président yango élu nini? Yo député te, yo ozali na, na armée te, ozali na banini te, président élu yango ndenge nini? Oui, toyebaki eloko elekaki, personne abosani yango, hein? Toyebi yango, mais ozalaki courage. Ntango Kabila abengaki yo na Kingakati bosolola, parce que oyokaki ye. Lelo nde ozolela président élu. Hein? Oyokaki ye, bato bakosaki ezalaki Bemba na Moïse Katumbi. Lelo bango bazolela pouvoir. Ozomona, dans la vie, faut voir la sagesse, la science et l'intelligence. Moto ya liboso Kabila abengaki ye. Moto ya liboso Kabila abengaki ye. Abengaki Fayulu, yaka tosolola. Kabila savait que Fayulu gagnant. Il savait. Hein? Yo boyi Bemba, obi kokende te. Lelo Bemba ministre ya pas ba premier ministre, lelo ministre ya défense nationale. Quelle humiliation! Hein? Lelo Moïse abengi yo te kokende te biloko na biso. Moïse lelo otelengana. Lokola mwasi ya ndumba boti koboya ye. Ozomona lelo sikoyo bato bakosaki yo bango wana. Hein? Sikoyo okolela nani? Mais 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 oyebi amisi baba. Hein? Okolela na nani? Yango oyo te. MC Baba. Sikoyo MC Baba okolela nani? Yango ozolela. Sikoyo bana bato bapuyaki yo. C'est ça. Ba se sacrifier. Ba maître Nico, ba epenge, ba Nelson, ba beta ba rap nyonso ozo ba kwanga biloko na ye. Existe légal. Ba existe légal, bazali n'est-ce pas ebele bazalaki wana, n'est-ce pas c'est soki ozui. Hein? Bango bazalaki ba ministre ba récupérer. Lelo bibo tia candidature te. Osali mayele ya ya Autriche. Et na dernier temps batindi na tindi ko tia candidature. Ebandeli ya ko eside ko s'effondre yango wana. Hein? Ebandeli, oh, acte asali, c'est fini pour eside. Esili. Epanzani. Et ba epenge ba okende, ba musu ba okende, tout cela ba okende. Yango moni mozito alongwaki na ye atie candidature na voie normale. Hein? Alors soki monsieur Fayulu azokanisa atia mpo ba voter ye, je ne crois pas. Nalobaki na Fayulu boye na bureau na ye. Nalobi monsieur le président. Nabenge monsieur le président, il était ya parti politique. Hein? Nayi monsieur le président. Omoni Bible ebisi biso Lamentation chapitre 33, chapitre 3 verset 37 à 38 qui dirait une chose arrive sans que l'Éternel ordonne. Lokola ndeko no aleki. Soki abengi yo bosala, bosala po intérêt ya Congo. Mais Fayulu n'est pas mort. Oyebisa ye bongo. Mais Fayulu azali azo nazoloba, azali awa. Il n'est pas mort. A répondre hein? Yoka. Nalobi ne amoni Kaïf. Azalaki juif na tribunal Saint André. Pilate azalaki romain. Bazalaki koyokana ta mbala moko te. Mais ntango ekomi na liwa ya Yesu, bayokaki basolaki mpo Yesu akufa. Mais mpo na intérêt ya Congo, yango omoni Jean Pierre akomi ministre ya défense mpo na intérêt ya Congo. So ba proposer Moïse mpe poste moko monene alingaki mpe kosala na transition bazoluka kati nango. Alobi je ne peux pas travailler na gouvernement illégal, c'est moi qui élu, tout cela, tout cela, tout cela. Koko sinon ayebi yo te. Hein? Seigneur proclamé yo te. Ata eli yango kondima ne catholique aloba, hein? Mais lelo nayoki ete asengi négociation mpo akende na secrétaire général na bango Augustin Kabuya basolola mpo amona président. Ça dit quoi? Fayulu alingi appuyer président Tshisekedi. C'est ça, alingi appuyer mpo soki Tshisekedi aleki, appuyer mpo sa premier ministre. Ah. Mais je te dis la vérité, mais okamwa ndenge nini atiki bepenge ndenge nini? Boyi ba pasi ni bepenge bazwi mpo na mbongo ba docteur Nico, ba maître Nico, hein? Mais sisi wana légal, oyebi ba pasi ni bamoni ba gaz, ba gaz ko humilier, tentative d'assassinat. Mais lelo na dernier mi-temps osundoli bango, oyebi nga na ya président mpe okozwa pe te. Eh, sikoyo bango otiki bana bato wana. Donc d'après lecture na yo, Fayulu veut maintenant soutenir Tshisekedi. Akosoutenir Tshisekedi ko soki omona jour oyi bato na ngai na te moyen te ale opoye Tshisekedi. Akosigner accord soki ya Tshisekedi apasi po Tshisekedi apasi atia premier ministre par que Fayulu a préparé 2023 2028 mais 2028 akuta Mukwege. Akuta Mukwege, ekomi retard, akuta Mukwege, nani akovote Fayulu par rapport à Mukwege? Hein? Bon. C'est ça le problème. Eza combat, ça va se savoir. Topesi bango bonne chance. Papa Mukwege bato tu bazoyoka ye. Peuple. Mais est-ce que Martin oyo chaque jour akondanaka Tshisekedi voleur électoral tout ça, est-ce que soutenir Tshisekedi oza sûr? Politique eza d'accord. Nani andimali yo Kamerhe akobima mpe azwa ministre économie? Qui croyait? Ce sont les accords. Ah, ok. Hein? Kamerhe, on a condamné 2 fois la haute magistrature. Humilié. Hein? 12 à 18 humilié. Et là, on dit, monsieur Kamerhe, ce sont les accords. Bah, accord, bah, c'est accord politique, avant accord politique, bah, c'est un Et deuxième accord, il y a, il y a, il y a Nairobi. Et ça, mais parce que, nini, et là, il est président, c'est ce qu'il dit 5 ans. Kamerhe est nini, 5 ans comme président. Esika accord mosusu ekufa yango wana. Alors lelo Kamerhe abimi pas du poste monene ya économie. Pourquoi les accords dans la politique, les accords existent et puis accord ezali. Voilà, merci beaucoup John Ngefa mpona dossier ya mboka. Politique ya mboka ezali tellement kopréoccupe biso makasi. Tomoni bacandidat ebele déjà baza confirmé, banuméro na bango epesami na CENI, bapré campagne de jeux ebandi, babase baréunion ebandi. Mais est ce que ozopesa bacandidat député ya lelo chance nini? Te, bacandidat député oyo basali tokovote bango te, parce que balukaki même intérêt. Namoni ta loi moko ya kosauvegarde peuple eza te. Na badéputé ya kala? Na badéputé ya kala. Et puis basali rien, hein? Eza kaka bamonotonie, ezoleka kaka ndako. Nakofélicité badéputé lokola oyo ya SNEL, Sekila Ntingi Pululu, hein? Oyo mosusu akei ministre ya institut supérieur wana, amelama Nzangi, Moyindo Nzangi. Moyindo Nzangi. Ameli ndombo kiunie, abosani peuple. Bango tu baya na peuple yango. Bible ezotuso Matthieu 24 verset 5: "Plusieurs viendraient sur mon nom na kombo ya Jésus", alors que Yesu aza wana te. Bamoyindo Nzangi, boyokaka ye, Moyindo Nzangi azoloba lelo akomi ministre, boyokaka te akpe, hein? Jamais. Bapululu nde bato bakozwa mwa mille chance moke ya koleka bapululu, parce que tomoni adéfendre quand même, hein, la population congolaise. Mais oyo batikali nyonso, mais eloko namona susu, eloko kokamwa nini, Congolais, bosala bachoix moko ya malamu, parce que soki bosali bachoix ya malamu te, bokoma MC Baba. Okolela nani? Baba oyo MC, bokoma tozolela te. Tala sikoyo, tali nazotoka Jeremi, courant eza te, mai eza te, bana bakota na toilette ndenge nini? Ngai nakota na toilette, okoti wana, mai eza te, oyi kozwa mai mpo osukola nango elongo. C'est quoi? Nous sommes esclaves na notre kanga mbanga na yo, kanga mbanga na ndoto, nazo vérité, kanga mbanga na kozala wana. Ça dit quoi? Nous toza na mboka ya biso Congo, mais nous, okuti mai wana, okuti mai, toilette mai te, nini eza te, ozolanda yango. Alors tozo souffrir na mboka na biso, baesclave, banyao, bato ya pasi, baminyokoli. Et pourtant oyoki banini, budget ya mboka ndenge eleki na baéconomie, oyoki yango. Mais ce que John Ngefali Yango, ça dit quoi? Lelo bamusicien bakoma badéputé, bato nyonso ya théâtre bakomi badéputé. Omoni ke politique ya bathéâtre yango, président parlement bi nyonso ya théâtre te, mais président parlement Mboso, mais théâtre yango na wewa, mais moto ye wana député national. Bapasteur ya baliboma, mutu esalaka te, ya bapétage, bango wana badéputé national. Alors nous, nous sommes dans quel pays? Nalobi, Jérémie, loi moko eza te ke mpo moto apostule, il faut asala bacritère wana. Bandumba nyonso bakoti kuna milaso. Bakoti parlement. Ndenge bakoteka fumangani kuna, somo. Ye mpe président parlement alobi pas de recours. Tokomona ndenge babimaka na recours. Sikoyo nazomona bandeko, bato nyonso baboyi misala, bato nyonso baboyi misala, bango mpe badéputé bapostule, postule, postule, chef eloko pamba. Ça dit quoi? Politique ya Congo ezali bafoué, ezali pamba. Ntango président azoloba ke processus élection électoral eza mabe, et puis même badéputation na biso, baparlement ezali futi, eloko ya balongo eza wana te. Bakendeke mpona baintérêt. Mama Kalunga candidat. Nyonso Bakalebe candidat, moto nyonso. Badacosta. Bauti bapoto, bajournaliste batondi kuna pre, bato nyonso ekomi kwa nini? Chance eloko pamba. Président parlement bonome so bato te, banomaka bango te, banomaka bango pa parti politique, parti politique. Président CENI. Président ya CENI, bonome lisusu bato te, ezala ferme, parce que naza na parti songolo, topesa bino bato mosusu 50 député, bakomi konome bino tukuna bato pamba. Yango me bakomi ozembela na baparti politique ya bato mpo bakosala bato aventure, mpo bazwaka 21 000 dollars, et puis basoda na biso peuple tozwaka 100 000 dollars, 100 000, 100 dollars, 120 dollars mpona toye kotika bango. C'est-à-dire quoi? Ekomi terrible. Nakambo kutu yo tie te, Jérémi, balinga tu batie. Bacollègue ebele bapostule. Bon, nga sikoyo nazobunda fo nakoma bourgmestre, biso topostule. Alors merci beaucoup John Ngefa, nous sommes ensemble pour de vrai. Alors lisolo baavion, crise ya baavion, Congo Airways ekufi déjà, azolela po 35 millions mpo kende Lubumbashi, fo osala escale na Éthiopie. Bato wana mosusu bakosala yango na nko, akende na Éthiopie kuna, akimi. Bato bakokima na Bazambi, bongo na Éthiopie bakokima te. Papa. Afrique nyonso ya ndenge bo moko. Eh, Afrique eloko ya malamu eza te. Bazwa terroriste baki oboma otiki famille na yo. Donc c'est plus de ko rester awa. Ça dit quoi? Président République na gouvernement na ye parce que baza incapable ya kosomba ata 10 avions mpo basala ba transport public. Hein? Jérémie. Ah. Bakozanga ata 10 avions basala eh, ba, ba, et puis ekomi même avion okende mbandaka ekomi problème. Même okende intérêt ekomi problème. Hein? Alors tokosala na mboka oyo ndenge nini? Parce que nyongo baza na 34 millions de dollars, il faut afuta na Congo Air nini na bino wana. Alors ça dit quoi? Et mais pas tolanda ba détournement, tozozwa ba détournement ezali très efficace. Ba détournement colossal, mbongo na maboko ya bato. Est-ce que justice osala mosala na ye te? Mais lelo namoni pasteur Marcelo alobi ke na ma mariage nyonso tout babeta su musique profane te. Yo omoni idée yango ndeni? Na mariage. Oyo pena mariage pena ya moto religieux na salle bapekisi musique. Qui est Marcelo? Aza pasteur. Un dictateur sanguinaire. Ba Marcelo ba mérité na bango na moto na geneli ya bango. Hein? Oyebi vrai démocrate c'est Dieu. Oui. Un vrai démocrate c'est Dieu. Parce que Proverbe 15 verset 3, les yeux de l'Éternel regardent tous les lieux, les biens et les mal. Hein? Tango Caïn azui ya po aboma ndeko na ye, Nzambe ayebisaki Caïn, le mal est devant toi, kosala likambo wana te. Mais tango ayokaki te asimi nzete atikaki aboma ye. Alors Marcelo bakomi lokola ba Nzambe, or que Marcelo aye loko te. Hein? Likambo ya papa oyo ezotunga, ezotunga. Bayoka nde bazofinga ye te. Et c'est partout. Hein? Balukaka conflit na peuple te, balukaka conflit na bato te parce que oyebi eloko oyo ekoleka te. Po lelo soki mosutu ekoti lelo awa, oyo bakodétruire boso ezali église ya Marcelo. Azoyeba eloko yango, azo créer danger ye moko. Ozo komona, alors ntango bato ba mariage religieux, Nzambe abalisi moto te, apesi mbongo ya doti te. Ezali famille na famille. Ntango akosambela ezali, ntango akolia ezali, ntango akobota ezali, ntango makambo to ezali. Yo pekisa bato. Hein? Hein? Na ba maf-, na ba-, qui est Marcelo? Na ba mariage ko, Hein? kobeta musique ya ba Fally na ba Ferre te. Wana idée ya ye nango yango wana. Yo moni yango eza dictature, hein? Sikoyo ye mpenza mbongo azwaka 150 000 dollars, 200 par jour. Bato bazokuta na Est. Akangisi yango, akotinda kuna. Profane ba Ferre, bango bakangisa mbongo mpona kotinda na Est. Entre Ferre na Marcelo, qui est le plus grand? C'est Ferre. C'est Ferre, c'est Fally. Oyo bakangisi mbongo na la charité bino, ye bakangisi, batindi ba, ye Marcelo. Bandundu bazala bien te. Bandundu, soki omoni moto forme ya ndundu, ezalaka nde mawa trop. Bandundu wana ozomona, bandundu bazalaka bien te. Makambo na bango boye, bango na bana sango, bazala mitu na bango ezalaka bien te. Hein? Okopesa bato ya dictature, non. Moto na moto na conscience na ye. Papa, tokende ba fête de mariage tovandi. So batie ya Nzambe, lokumu na Nzambe. So batie na mokili, nazoyoka, mais nakose manifester te. Parce que eza oyo ya ngai te. Nalobisa bato, eh, au nom de Jésus, ndenge bakopupola nga makofi, nakoregrete. Ndenge bakobetela nga wana na kati, nakoregrete. Parce que l'homme est libre de faire. Il sait le mal et le bien. Tika baluka makambo na bango. Oyo ekomi kokota na ba vie privée bato, alors l'esprit ya ndundu wana esprit mabe. Très bien. Voilà, merci beaucoup. Merci à Mimi Ndoumé, Yaya National la Pesio Mbote. Merci à tous nos vrais vrais, en tout cas de partout, Botala Biso. Bijou Ngefa na Suisse, la Pesio Mbote. Merci. Na conseiller Papa Philippe Kabouikou. Ye nalobi, hein? Ye marché yango azotika kaka te. Eh, alobi ya musicien, musique ya mokili. Ye nalobi azotika kaka te. Eh, ye ma aza na papa oyo batiki yango nano te. Aluka guerre na ba musicien. Hein? Mais guerre de Dieu ezali na kati. Guerre de Dieu eza monene, bazofinga na ndenge nyonso. Ba pasteur bafinga okoya Marcelo na moi te. Et puis il est orgueilleux. Nalobaki na Marcelo boye, mikitisa, Nzambe akotombola yo. Hein? Galates 6 verset 3. Si quelqu'un pense être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Lelo zongo susu dictature lisusu, ba mariage lisusu. Sikoyo soki lelo joueur abali, abali danseuse. Sikoyo libota na chrétien te, ba kesi na salle ba kobeta musique. Hein? Ata ba beli bango na église, Marcelo aye, l'esprit ya ndundu wana bobi na nde ba ko pupole ba mbebo na makofi, ako regretter. Keba na mokili oyo. Voilà, merci beaucoup. Il faut noter également que le MLC Jean-Pierre Bemba, bazali pe na congrès, Jean-Pierre Bemba a décidé de ne pas postuler, a pesi chance na Fatshi comme candidat na bango MLC ba voter ka Fatshi. Donc Congo, tozotala makambo ezoleka, toza pe ko jumeler. Nous sommes ici sur terrain, nous avons récolté l'info, nous avons traité yango, puis nous avons diffusé yango. Entre-temps, que Dieu vous bénisse. Mais mon gars, Jean-Pierre est un vrai politicien. Ah, sage. Il sait qu'il est même à Tchè à Kozouate. Au moins, sa chance de monter à Kozouate. On ne change pas les chefs de guerre. Très bien. On ne change jamais. Voilà, merci beaucoup. Je crois que Kamerhe peut aussi pareil. Hein. Kamerhe aussi pareil parce que le ministre de l'économie, L'économie. bon, on a joué. Bon appétit. C'est là, on fait la dernière. Voilà, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Bon, bon. Alors on, on espère toujours que Congo ekobonga. Bon, Congo ekobonga. Mais bato bazoloba trop mboka yango budget ebele, avion eza te, kolia eza te. Bon, soki omoni eh, passage budgétaire okokamwa. Soki natangeli yo lelo oyo okoka baye ministre économie 180 millions de dollars oyo ya dépassé caisse budgétaire, okuti na présidence 200 quelque na budget. Sikoyo basubasima eza te, bokosomba baavion na nini? Bokosomba, tozali na carence ya baavion, bokosomba 34 millions bozokoka kofuta te. Mais yokani, baministre bazodétourne mboka, se mboka ya badétourne. Sikoyo biso mpena, biso mosusu toya mpenza boye. Kasi bino bobi deuxième mandat ya Fatshi, bopesi mpe mayele po atraquer bato. Papa, au moins te aFatshi yango amwana mboka ke barwandais na Burundais na Bugandais baya konyokola biso. C'est pour ça il cherche le coup d'état. Bazonga na pouvoir, bazoluka coup d'état, ekosalema te parce que Congo ekondima te. Merci John Gifa, merci à tout le monde, bon week-end chez vous. Nous sommes là, le travail continue. Merci à tout le monde en tout cas, bozalaki ebele. Sema Mayasi, napesi yo mbote. Nadine Maifula, bandeko nyonso bolingaka biso, Canada, États-Unis, Japon, Chine, partout, na Grèce, na Turquie, restons ensemble pour de vrai et abonnez-vous. Bye bye et au prochain numéro. Merci prophète. Merci beaucoup. Oyebaka likambo ya suka, naza toujours libanda. Bambula baminyokoli yango, naza libanda. Nakasimba liboso Jérémi apisanga mwa 3 sacs ya ciment, totiaki yango wana 4 tôle, je crois, aparticipe yango, mais asa abengani yanga 3 mois parce que à cause ya vérité. Ba 100 000 dollars, 100 000, 100 000, 100 000, ata mokolo moko Nzambe akotinda moto akosomba lopango mpe tokotonga église na Nzambe. Que Dieu bénisse le Congo. Merci beaucoup.